Bandoki baze belé to boma na biso ya yanga na ko la kelo ya na pouvoir osala ngo te muto azima lobo ebité to lo bango na télévision bandoki baza ba sirène baza nganga baza époque na biso eza bongo te na époque na biso au contraire to yende na ba maladie to ko bakisa to ko tsaka baniko bandaku to boma ka baninga yango nde biso to yena ngo sikolo. Et ça la passe kotala mutoyo ate comment vous okisa bana muninga na koti na mabele te batie muninga na ndako ya malili Angelica beti akomaki na hôpital bande kone ba yebite asali une semaine hôpital ba live ne asuka sali ataki na mbeko hôpital famille yebite eloko yebite et badaki surpris yoka ke Angelica kufi ba yebiso na bango na morgue daki pesi mbambo aboyi Angelica na abi balai na obando sele balai ti bakende kotia na mabele en plus yo zo no bake ndenge za wana Angelica bat musuba o Angelica te ba okanga bango mama teki ata ko bana à rassembler les journalistes pour pas nous camarades au sein de l'organisation obsèque mais j'ai le choix à quitter le groupe mais comment nous casse sous mais que tu as quitté le groupe pendant qu'il y a dans etc. Voilà, abonnez-vous massivement sur Afrique Centrale Télévision, fidèles internautes, chers téléspectateurs de notre chaîne. Bonjour et bienvenue dans l'émission Nabino Masolo avec Naomi Yaba, Nabi qui est en au monde en radio sur la télévision Nabino. Bo CP la calor, on a mis un penza, bo s'abonner, t'as ramené ton matamale, malin, mais ça rappelle bien. Donc, vous continuez vraiment pour s'abonner, pour te matarappeler le rôle donc te force en sous ma vérité. Merci Nabino pour l'attention soutenue, merci Nanga, na Francie ma vie puis depuis Orléans. France, ma vie souvent besoin d'un cas en soutien bien. Salon l'Omeka coiffure d'Orléans, aux appels coiffure, il y a solo. Un grand merci à ma sola, je lance mon coach, merci vraiment pour l'enseignement, merci pour la coaching, nous avons allé là pour récompenser, au premier show Batamoki, la carte au récompense, et ils en ont pensé à Malonga, les dieux tout puissants, les dieux du ciel, va vraiment te récompenser abondamment. Un grand merci à Daniel Bonke, c'est lui qui ne finit jamais, on peut s'en avoir conseil à tout moment, après ça va conseil, là au salon, au ça beauté il y a un moment on a la plateau derrière pour nos films la télé derrière pour la actualité il y a solo merci beaucoup en tout cas les autres vraiment ah on a des collègues concernant Barbie Mongondi Madame Aboupia et l'on a été remis sur le sujet d'actualité beaucoup plus au Italie Matanga il y a des collègues Madeleine on a bien à Baoba dans la épée bibliothèque il y a presse pourquoi parce que à travers elle nous sommes de la matière à Moussoussou à 4 pour nos films la mais moi matière moi formation à partir à monitoring au tomber pe la chaîne Angelica Madeleine aux super formations alors à Kenda Katika Biso juste après sa mort à Kofikou Bakundi na unité azalo na comme Malili mais déjà Babylon que zo bima les gars et c'est vraiment que biso te mécano pour le mélango na part à Barbie il faut que zo ndenge ni alors bien avant tout banda na opé ça Morigo Sumbu mbote na depuis Istanbul na Turquie mutavanti ma solo ya bilamba mobima na Turquie en tout cas pour s'arrêter pour liker vidéo pour s'arrêter pour s'abonner ou activer la cloche de notification pour qu'à chaque fois que tu publies vidéo aux rappels informés Obed en tout cas tous mes canaux au côté invité pour te banaliser voilà Barbie Mongondi Madame Aboupi à la capriceuse de la presse bonne bien Naomi et Yaba merci beaucoup d'avoir abonné à biso à Afrique Centrale merci à toi aussi Francie ma vie qui depuis quelque part merci à toi aussi notre caméraman derrière la caméra merci na bande que nous sommes bolinga biso peut te na biso quand on est beta c'est que c'est dans bal biso comme la vidéo on est analyse bien propre au s'abonner kaka au commenter on va commenter on a bien de ça ce courage ya ko ya lisusu liboso na bino merci aussi à notre caméraman aussi bien merci Maemba derrière la caméra aussi voilà merci beaucoup Barbie en tout cas c'est on a pensé à mingi ya mbona plateau na biso bonne santé maman mon santé qui est ouais santé ça va nzamba obatela donc ceux qui étaient nzamba pena obatela nyonso ya malamu voilà on dit seulement merci à Dieu merci au Dieu tout puissant pour la souffle de vie malgré ma santé zo déranger bon comprendre à partir à Mongo on a vraiment grippé mais le quoi tous arabes misa na bino on a vraiment obligé à informer bino na maman
chose qui s'est passé. Voilà, Barbine, quand on a annoncé tout à l'heure, et là, on peut dire vendre distribution awa. Maman a likamba mokona lelo, les autres à liwa, il y a Madame Angelica, Madeleine, Obakbaïbake Madeleine, on débat sur la Bengaka. Donc, lelo, on a biso à Koufi, maman mobile, mais bien avant tout, banda, tant sangwaliwa, on est comme la cure. Et Solène, on a mato. Naomi yaba sango to na yokaki yango en fait namoni kaka ndeza kaka to lamuki osambeli osisi musana biso lo liboso ezala ko simba téléphone wana ku to obligé tant to lamukaka na ibisayo tant to lamuka to sutuka mbala moko tant to siso sambeli lo liboso to simba ezala téléphone to na simbi téléphone namoni pe a son âme Angelica oh Angelica, mbalama na bengi masolo à Jonas était salué aussi notre coach. Na bengi masolo à Jonas, na c'est les messages. Na ki Angelica, na moni ba photo ba publier, na moni pe ba posa ba live et tout. Angelica Koufi a dit oui, na ok, merci pour l'information mais na ok Angelica a Koufi ba te belé ba benga. Ah, Angelica, donc ça na ma bemoko Angelica aza mutu moko na liana ete na lamuka na ete na tambola na ete na yebi ete koyeba Angelica eza ya matière ekoti na sabona na chaîne na ye pa portanga pouce de balobara a sabona pe na chaîne na nga ozomona donc Angelica aza mutu na liana nga na ete na tambola na ete na za na ete mais fait que sepela na ye esalanga kana linga Angelica na ba analyse na ye ba blo na ya salaka malgré la clash na ye toyebi ke aza Madame Angelica, tu as vu qu'à femme d'affaires, Azam Kamnia, ça la camo, ma job n'est belé, oh le coach la type moi qui est, mais tellement il y a l'actualité, dans monde d'ango. Asa la peka ka madame ba ki ndé ko kota na YouTube ozomona mutu mususu asepela na mwana lobango na zarafia yo lobaki na zarape parmi bato yo Karine Mokonzi bakisa mo loko ozomona tango Karine Mokonzi azo pela moto sujet là ya Angelica to koti Karine pour na ko faire comprendre bandeko oui Karine Mokonzi za mutu ya koti sanga pe ba bilo mususu malgré ba bêtise na ye malgré ba clash na ye malgré ba guerre d'esprit na ki na ona batu mais azaki mutu sur la lamuki na kota YouTube na na téléphone moi à l'époque ba sombelanga téléphone na ba pesanga ya méga ya 2 ans na méga ya 2 ans na somba connexion méga tenini 2 ans na connecter na ko na milliard batu bo ebino tout bo se connecter na za l'aise na bande ko landa Karine Mokonzi chaque donc mouvement n'est tout en sala na yebiango donc ebane ko sala ebane ko kotanga de ebane ko tanga epesanga sous sentiment ya ko sala mamango sous koleka omona et azape parmi Angelica dans un sujet azape parmi bato ba ça peut en plus malgré azape mutu mo ba classe ba konini ba matière YouTube pour o mekape ko ça moi combo faut ça ba blog mususu n'époque ba leketu n'époque ba équipe nationale n'époque ba les Kardashian faut ça ba no bunda la banzela beaucoup bien ngelo finyanga na télévision to kundi to kangisani pe en pleine émission na couture to kundi to kangisani mais époque na biso eza bongote na époque na biso au contraire to yende na maladie to ko bakisa to ko tsaka bani ko banda kuto boma ka baninga yango nde biso to yena ngo sikoyo to ko mais nani Angelica aza muto pe malgré ba clash na e aza muto pa porta biso pe en plus peut-être eza ba blo musu pa sala ki na ki pe amala muto so muta kufi to ko lo ba peu importe ma bena ye tant déjà mutaza souté to lo baka bola mo ma bena to voilà on peut se bien avoir beaucoup plus de détails on anticiper toute ma question sous on a mis là tout mais comment on a lelo madame Angelica Koufi akeli la sima ole batu baza na kimia mais quand on pépé mo ya mabe koti vis-à-vis ya ma situation les autres zones kaba ko finga na e maramé autres na Barbine mo temps au sala analyse au vendre en tant que et ça là et ça nga passe comme on Angelica avec na ba guerre d'esprit na ba pia sombele comment on est grâce temo na ki bon moto boy aoya na matanga Angelica c'est ça comment on a leketu na boye aoya te comment on a basé belé ba jail chaud ba basé belé ba oya te mais batali que Angelica peu importe ya au moins la vie baloba faut pas ça le bara pour vivre na mutu bien kanisa ta bola mu moko mi balete moko biso dirait quand on a sur la culture wana te kanisa bola so kanisa ka bola mu moko wana muta sala yo et aba obosa na nyonso mabe peu importe okobosa na nyonso mabe
lelo oyo Angelica bandeko na biso babengaka ba femme insensée. Ba femme insensée. Est-ce que ba signification femme insensée? Comme ça ba eba te yango na ba moi français ça moi genre moi bien mon boy. Tout ça za na posa ba yo ka bimisa ke loko. Mais abimisa loko on se connaît comme il faut te. Peut-être harcèlement. Sur le temps de dictionnaire harcèlement ils appellent comme un mot ba lo ba biso lelo te. Acharnement ils anini forme insensée ils anini donc to ko t'appeler le débat là parce que na yo pe sa cour te. Parce que depuis que faut na pe sa cour non pe sa cour parce que je suis pédagogue de formation. Donc comment les gars qui quand juste cas pour anticiper donc on a interrompre pour moi pour nous expliquer bateau continuer là et ça passe hier ba et ça la passe kota la moto yo ate comment vous autres ça ba na muninga na continue mabele te batie muninga na ndako malili il y avait des gens au ba collègues na yo bazaki na ba mona ti ba bimisi na mutuka ti ba potie na monga 50 conteneurs bato musu ba vandi ba bio nzoto loko pamba Angelica ko l'accepter ba chantier azo l'accepter ba ndaku azo l'accepter biso boye azo l'accepter ninga vivaka na bana na ye ninga linga bana na ye azo l'accepter biso combien oya za madame to mona ki awa Yvette Kalomba leka ki Yvette Kalomba bi en pleine émission spectacle journaliste à liboso chroniqueuse à liboso a d'ici $100,000 et attendez que ebo zela na bokata na ke zona ndako fongoli saki nanya salango défi abi Angelique ezate ke bakabeli ye aoya pena boye bosisi tournage sili yo melani bandi osa spectacle et pas lobi pete boyoki pete ke soupçon ke mbo ba simbisa ki ye bote Angelica donc si ba benga ke madame ba ebi ko pourquoi ba benga ke madame ta madame musu biso musu musu le to mi benga na ga tika to benga madame ko wanga na rêve moko boyebi ke lobi nzambe okomisa nga place onga alingi na koma mais Angelica azalaka deya madame avaya na YouTube mbonga YouTube te oyo esali ye madame lelo ti ekoma madame evanda ezali mbonga YouTube te moto asalaki Karine nani Angelica koma madame evanda c'est Karine Mokonzi et puis moto abenda ye na kati ya masolo yango c'est Karine Mokonzi mais lelo oyo ye pa balukela Karine Mokonzi mais Karine Mokonzi atali yango te na profil na ye ti noir qui signifie aza na matanga ata lobi te oyebi combien oyo azoyoka pasi bakanga Karine Mokonzi awa bakanga ye na makambo ya soki ya na bofani ko bakonikeza yango kaneza tofingani boye bakangisa ye abenga Angelica babi aoya na la gomme bavideo eza na la gomme na liputa a perdre po bakangi Karine azalaki fan na ye tato wana bafani balingaka biso omona motu so ndimi ngana kokufa mpo na yaba fan na nga na kufa mpo na yaba abi Angelica aya te ke osoki atali te ke mwana na madame tusani na koma boye sopanga te alika Karine moko basé nini mbala moko ademara mutu akoma asala ba démarche Karine libanda omona donc tout kanisaka ta bolamu moko musaleli yo bozolona nini na mutu abana wana bozolona nini et puis boloba ke ngam na tinaki yake ndeko fongola makolo bo batie de mabota mwana zanga tata boke koluka tata mwana ana ti bozolona nini na mutu abana mwana zanga tata mwana wa parce que Angelica shukiate oya boteli shuke ba boteli mwana na ye wana mwana wa puko ya tikali bebe ya tikali abi ba benga ba enfant bata ye mutatinda ki Angelica ke ndeko zazemi te na age na ye ma mukolo bo ba petit ya bota alinga bota boke koluka na tata mwana wana avant boya na télévision bo bisika bo lo ba ke ba petit ke ko bota eza makambo ba lobi na munoko to ka ke pa Jaël show est-ce que la penza makambo solo ke ba petit ki ba la biso ta ba document ba la biso ba preuve la biso ba preuve bande ko bo sunga biso tala bino ba fan bo bo ma biso boyebi c'est ça ba fan bo bo ma biso mutu bo ko le kana télévision ba di ko finga mutu bino bo encourager ye bo tiele ba mbongo bo tiela bango ba bière bo mela bo finga bango keni likolo boyebi bo sunga biso te Angelica kufi peu importe ma munyo Angelica sala Angelica sa mutu so akufi lelo ata bomela onani to konta ngo sute yo ko preuve ni balobaka nani ata na souvenir ne moko ya ko témoigner ça yo ça sala
Angelica bato babete mutu pe fo ya Angelica ninga za bongo ata fimo ko boye azokisa mitema batu asa tomona ngote tomona kaka ataki mutu mo malamu asunga ki ngandi tango nazaka na pasi moko boye ndeti mutu ko grâce te mo ko va tenter boye mutu liboso mutu a sensibiliser ki bato pona mangwa liwa ya Angelica hypocrisie au bango osala soki eza hypocrisie ezo engager ka bango mais biso tozomona balakisi biso bonne foi ya kokende kolandela biso nazala na matanga to babengi biso ke sango ya Angelica et tout azana na morgue ya mama yemo ezaki mo batiraillement entre famille na biso soki esprit to soki tozaki ke bolingo ezate to ngai po tira famille to na biso c'est ça bon Angelica beti akomaki na hôpital bandeko ne bayebi te asali une semaine hôpital ba live ne asuka asali azaki na mbete hôpital famille eyebi te eloko eyebi te e bazalaki surpris oyoka ke Angelica akufi bayebi biso na bango na morgue ezalaki pesi mbambo aboyi oui na mama emo ezalaki opesi mbwambwa aboyi bachroniqueur bachroniqueuse bayoutubeur basanganaki babike non Angelica okozala awa te tanke na titre aza nango soki bino famille bokolinga azala awa mais biso bacollègue na ye tolingi oui biso bacollègue na ye tolingi tolongola ye awa tokende na ye na cinquantenaire lokola famille mpo bazalaki surpris oyoka kaka lisolo yango nde mpe bandeki kosala mpe kitie matiti na suka nango toyokoza solution babike non bolanda biso na famille epa petit frère nde tosala nini tokosolola kuna soki baosala hypocrisie bon wana etali bango po biso toyebi ke baosala yango na motema baokanisa bolamu oyo Angelica asala bango yango ezopousse bango basala mambo baosala omoni mutu mosusu ndeti boye nakolala na lamuki nayoki ke eya bakoyeli problème moko boye nakoyoka pasi moko boye na bato baza libanda peut-être na bato batalaka biso peut-être mosusu pasi wana baoyoka ngo mosusu bandeko no mosusu mpe ya famille baoyoka ngo te mpo nayebi ke topasaka tant trop na eya bato odokovanda barbine oza api analyse mo eza ya tosala nakanisi siko wana ngonga ngo siko ebeti omoni esalaka pasi peu importe ya barankine baa nango na minute oyo bakangi ngo na saki baboki yango mopanzi yo moninga no bakoti na se ya mabele te apo tozwa exemple ya gabi kutu balatisaka ye nkolo na matanga ya diana ya gabi kutu alobaka ata diana alamuki makambo alobaki ya kobandela yango lisusu nga mpe na nsime c'est ça kozala mongala bon na bangala nde na bango bato bazala na bango 5 heures c'est ça kozala mongala nga mpe na koasime nalobaki yango déjà Angelica abi balai na kobanda osele balai ti bakende kotia na mabele en plus yo ozoloba ke ndenge eza wana Angelica bato mosusu baolela Angelica te baokanga bango mama tueki ata kokana mais tomonaki basala émission mo ya kolela awa batangisa abi eza lokuta abi ye babondelaki abi place na bapaster bayaki ya ndenge na ndenge baloba basengeli Angelica bolimbisi ndeti mpo na ngai ezaki kuta important te fo olimbisi te koti siko olimbisi ye après oye oye koloba buzoba na kombo na ye obimisa biso baarchive oye koloba ke yo mpoza na matière eza na congélateur fo obimisa matière ya bio eza vraiment important parce que moto yango akufi na ye mowe ezala na rankine te eza nsonsi te baninga baolela yaya tolela abomela o nani ofingaka falia ofingana na ketchup ofingaka bana na ye olobaki makosisi azalaka mwana fali te obimisela makosisi bapapa soki 100 bongo fali akangisaka yo me fali alimbisi yo akomi mpe fotoke yo polimbisa Angelica abomela o nani kobimisa unité ta papa na yo moko moto ekolobaki baviolako na age ya 6 ans soki combien soki 10 ans soki 6 ans oui ye mo moto aloba yango ye moko aloba ngo abi ngai papa nga baviola ngai botuna papa na ngai alingaka nga te mpo na nini ntango ye moko olobaki botuna ye alingaka nga te mpo na nini baviola nga na age nini na ndako na biso yango babengana nga biso te baarchive eza toyebi te so ye moko alongola bemission yango po elelo ekoma oyo soki bato bango ozongoselo baarchive ata kuta olongoli eza bato mosusu youtube tout est possible akoluka yango babimisi mpe baarchive biloko ya bakoto na zolo eza te na bachaîne na bango albalongoli bafoto toza yango ozomona sikoyo Kodo ko be muka kuna batomboka ga bi oya kotia so bakoto na zolo parquet koyamba bino lokwa boyeba na parquet ko mika muke parquet ya to mikitisa nzambe so ka zo pambola yo ezati ko ono za plafond félicitations les kechu panda peu importe ok ba poto kwenda vutuka azaka les kechu abi mutoko ko na bande comme so bazate. En parlant de les kechu bien sûr j'ai une chose où tu kolanda live mais auto sala abi les kechu apima la makambwana
Bina a Panza groupe il a créé pour la soutien pour l'organisation d'obsèques il y a Angelica parce que Angelica finga kaye parce que Angelica lobara n'importe quoi pour la nuit la lati liwa Angelica nous autres le contre les akine de est-ce que ça pense à malade non il y a vraiment des interprétations il y a peut-être on est interprété mais j'espère que Angelica aza mutu oyo mais j'ai les pas poster qui est abi Angelica na préféré finga na onga mais ozala kaka mvina mona rayo to finga na kameto ozala mvina ebi ke yaba moko za place boso na kina bandal na mona yaba alobi na yaba ma mususu mais oya pas singa la retenir le fait que les que tu as créé qui groupe à rassembler les journalistes pour pas Lucas Moyer au sein de l'organisation d'obsèques mais j'ai le choix à quitter le groupe mais comment Lucas Soussou mais que tu as quitté le groupe pendant qu'il y a des administrateurs pour nous on loba j'ai le choix kanisa tabola mumo ko fait partie sur le bon ngate ça kanisa tabola mumo ko ezaki ke bo vandi boye madame abengi bino bolie bomeli akabeli bino omona bolie bomeli akabeli bino abimisi bino pe asali bino pe o posa na bino bobi ke non madame toi na posa boye asali bino pe tant to sa makamusu photo yebaka tangu nani leketu osa makambo osa mopala spona sentiment et ne loko bola mumo bezo ganga na kati ya leketu ndezo pousser ça mamba zo sala botika o mema yeke bo sale azamwa mobile siko bien na yeka kapo akota mamba basi donc leketu telema za mobile peu importe gauche à droite ba roya po ba basa ndeche loko moko boye oui donc yo telema za ka mobile peu importe yo za mobile na kati ya basi ebele yebaka ko se comporter vraiment ezala bien pour na Jaël kanisa tabola moko au mona ke nyonso yo madame asala yo eza ngwelo yango ngala ebiso Barbie tango obi ke no aposta qui est ceci cela yango la ezozo ngala question na tunaki bato nyonso tu bo lela o est-ce que bo sa hypocrisie bo lela penza madame Angelica na nenga solo bo sa ba mbongo na nenga solo to ezaka ke muna mto luka ala kisa batu ke ngape na zaki na eloko na tsaki contribution pona ba contribution ngana mona na mbongo malonga ba otiate ata biso to kozana ba poto te ata biso to kenda to yoka kiangoti ba audio ebimakiti ba otia $25 ba otia $50 to moni na biso na mutache $500 te pona olaksa ata biso to ali banda to kenda ba poto ngote ata biso pe to ali banda to sala pe mambo ba sala te to ape na ba chaîne te peut-être ba chaîne moko ya ba YouTube afutaka biso te to zapi to koza pe kapo de otiam c'est ça ozomona donc pona ngai na oloba te bakama mto sala conscience bo moto humanisme wana ezala soki eza tosala biloko tosala te tomonaki bambuma mabe bakotaki na kati ya groupe esalami lelo bambuma mabe bakoti lelo groupe elie esala kopanzana lelo baaudio ebimi mpe kale boni mpe boyeko donc bino mpe sokoza fo baarchive ezalaka kaka baaudio ebimi bosali groupe mpona bosoutenir ndeko moi 100 fois ma 200 tout fait nombre mais boye koetale yango na internet pourquoi pour tout ça et en plus famille na bango paraît-il que c'est une contribution soki bino bosala contribution na bino bosala pour honorer ndeko na bino bosala pour toyebi ke kana mbongo wana bokata mpe mbongo oyo bokomelela kaka wana ntango bootya boyebi ke tokata mpe mbongo omelela kaka wana bato mosusu baoya mpona batapage bato mosusu baoya mpona balamilakisaka biso mpe toza bayokaka biso na mosika tokomi pembeni siko tolakisa bango ke de quoi toza capable mais boya na bino na baguerre d'esprit te mpo toza na mposa nango te siko Barbine, est-ce que okoki ko confirmer hypothèse ya koloba ke liwa ya Angelica euti na maboko ya moto? Liwa ya Angelica euti na maboko ya moto te totika komisa bato bankolo ezanga ntina baloba oyo azose baloba nini baloba nini nabosani terme yango ntango nga nayebi ke nasaleli nango eloko te bayibi na ndako tozalaki bato ebele eloko ebungi na conscience ndenge toreproche nga na eloko te yaya naosala desordre te nakoloba te nakotala bino kaka lokola ndako ezika nakotala bino kaka sikoyo lelo oyo bato ebele tokomomona bakomoya ye moto abomaki ye moto asalaki boye ye moto akendaki boye Angelica akufi na liwa ya nzambe biso totie na biso teke motu boye moto abomi ye Angelica akufi na liwa ya nzambe akendaki kobota nzambe akei kopesa naissance na motu moko boye nzambe alobi lelo eza mokolo na yo aza na bana atiki bana 7 mwana liboso ya mibale ya misato ya 4 ya 5 ya 6 soki nzambe mpe alingaki akufa na shuker alingi akufa na shuker soki nzambe mpe alingi apermettre okufa na mwana ya suka eza nzambe
botika komimemisa nkolo bino moboya koexplikaka biso ke ngai te na bomi Angelica ngai te boye so oza mutu mayele ovanda kimia ozila soki mokatanga komona oke Naomi yo moto bomi ye nde batangaki komona ezalaki babese nga na omona eza bese po tolobelaka makambo yango mosusu par rapport ya makambo nda ndosala ya otya bato bakoto yango baincriminaki ye mpe me ndeko na miniti oyo nde eza boye amemaka nkolo mpo na nga naomona ko eza important te yo oya obanda kose justifie nga nasalaki ngai te nga nalobaki mpo bamaloba otoloba so tobi to banda kolandela bamosusu na bamaloba na bango tokanga ebele bandoki tokokanga ebele bandoki awa ekitaki mataki na miniti oyo Fivette Mayamba ana ndako babokelaki ye mbasu me ye alobi Fivette Mayamba nde alakaka kobwakela ye mbasu me loko ayezaki na ye innocence na mambo wana nde yango mbasu ezongeli te batika biso YouTube alelo nde YouTube yango kutu ya kala ezali kutu ava YouTube yango bando futo mbongo fo niokwama me lelo koma YouTube afacilité mutu no ofongoli chaîne lelo lobi okomi mpe monétiser YouTube aconfirme abando futo mbongo me YouTube akala te me pourquoi bando kobomana te tomona basombele makambo ndenge na ndenge pourquoi babomana te me na tana biso oyo ezaka ye basalinga boye lobi fo zandika alamuki akwandika boye yango wana tokomo bomana biloko utaka na kati ya YouTube biso na biso yaya biso na biso YouTube bandoki bazebele tobomana biso na biso yayanga na kolakelo yana na pouvoir osala ngo te mutu azuma lobo yebi te toloba ngo na télévision bandoki baza basireni baza banganga baza toyebani na musio toyebani betadam te tosala na ba live na sima caméra to string ya liboso o ezoleka na sima na yebi so on a na cimetière so live na osala ngona ndako nganga so na osala ngo boyo yebi so na osala ngona ndako moko boy na kati ya ndako moko na téléphone na osala live yo yebi YouTube oyo tozoboma na biso YouTube oyo tomisala kaka biso na biso toyebi te tokende wapi botika biso tolela Angelica na kimia azalaki moko Angelica ye ozwani ayo kozwa bomengo na YouTube te aya na bambongo na ye aya na makambo na ye aya na nyonso oyo ya ye donc YouTube ebakiseleka mwa implicitement azali da madame tanga mutaya na komba madame akombo te ke oyo akombo te madame so tie pena foi ebimi bapake pena ebimi boye ya ye moko tomona na biso na mute journaliste to chroniqueuse moko oyo aza telemisa bandako atelemisa asala makambo asombele lokwa Angelica tomona te elelo aza te mpe ya sonam ke ton âme repose en paix esika ozali nzambe pena apesa yo kimia ata baoloba ke ata bosengele bolimbisi ya kosekwa te aoke mpe na kimia te mpo azokisa mitema bato yo ofinga fali akangi so me fali ayokela yo maabimisa yo ofinga nana ofinga mama Sylvie Mapata mpe yo mpe kaka ofinga niki ozali na niki kuna toyebi te mpo bando opesa yo mbongo me fali ayokela yo mawa akangisa yo ye mo akenda retira plainte akombe mpe forte raison ke yo mpo limbisa Angelica echange yo na nini elongolo nini maye obaki alimbisaki te me ntongo obi olimbisi mutu ntongo obi olimbisi nga oyo osalanga su live kwani oyo ofinga nga na télévision kwani po Angelica alali na cinquantenaire ayebi kutu makambo te bagrâce te mo baleke twana baolandela makambo yoka esi Karine ndenge aza na esika aza kuna yo bake Karine bozolakela Karine abota mabe Karine boye est-ce que Karine ana esengo makambo oyo osala na live wana Karine ntango atalaki yango azalaki mpe na esengo ya Sara bia Sara asali kitoko ademara Angelica te peut-être fois Angelica azala envie koto avandi abike Sara ademare nganga mpe na odemare bokota bureau val bokota botina bakastel lelo eyinda kaka mpe asonga na Angelica mpe asonga on passe na motema et ça passe peu importe la divergence commencer na niveau wana te mais Barbine kolala kaka kolamukasela kaka dossier ndenge eza koévoluer to suko yoka futi Angelica kote ndako nganga to Barbie soki Angelica lelo akufi ya bisika kende kokota ndako nganga ya so mutakufi makambo dinana na kaka na minute oyo eza kotaki ndako nganga eza kende ba marabu eza kende ba sirène sa mai tozo asime pona koloba tolela kaka Angelica na kimia kwa kozonga sute ata boyeli biso ba matière ndenge na ndenge biso YouTube ezalaka bino boyebo lobi biso pe doyeto interpréter osalika ba analyse bo biso pe koloba tolemba te kwa ya musana biso mais eloko tobeta CT tozobetela bino CT Angelica takende na ndaka ngazali na zebi soki nganga mutazue makolo soki nganga mutabomi biso
etali biso te biso eloko toza nango mposa tolela kaka Angelica na kimia tokanisa bolamu oyo madame wana asala biso tokanisa yango eza bien kozala na mutu bien to okanisa bolamu moya kanisa to bolamu moko mutasala biyo ozoganga wana bakangisa ko awa ye azokende aza bolamu moto Angelica asala Angelica kende na parquet kuna te Angelica kende kotelema na parquet kuna te na prison alobi bien abi aza eloko moko ya bolamu Angelica asala ye parce que ye ntango azalaka na prison abimaka na poison kolobaka Angelica mutatiele poison nayebi te ayeteka Angelica bi aza na bamakambo oyo abomba na motema aza na bolamu ya Angelica moko te aliata $1 ya Angelica te aya ndeko wana fami wana bana wana mobali na yo bongisa lelo lobi na yo oyebi te lobi makambo oyo osala na Angelica so ezalaki yo tobaloli yango kaka totie yo est-ce que oza sur YouTube ekozala content na biso toya tobanda koclashe likolo nini na yo te tosala yango te tokanisa te asaka tokanisa ndeko na biso ata tolia na yo ata tolia na yo te ata tolamuka na yo te tokanisi ka mosusu tala na eloko afongoli bacomédien ke bacomédien boyebake bajournaliste ti balandaka bino ezalaka mpo baya koyeba nini ezoleka kuna me kasi mpona bavie me kasi afongoli bango te abiti bomonaka baya kolanda bino partout bozalaka wana ezalaka mpo bazwa matière bolandaka bango te ezalaka boke boye balandi bino bozongi bo balandi bino ezalaka mpona matière te côté tout non simple tout non ba question la place on a longo na journaliste à présentation na commune on le croit puis analyste biso nyonso na YouTube to ya lukanu ma vie mais oui to ya luka ba vie oh ya salipe eza luka ba vie si yo ko clasher so na yi peut-être ko daki la beza ba vue te pour nani yo ça ba clash na alinga yo ça ngote pour nani yo ça la ba règlement de compte na internet pour nani yo kenda ko luka famille Angelico ke no le la kuna to yo le na internet so luka ba vue te biso to tambo la kadarache bien na ba comédien ici quand ba comédien ba biso dans na pour actualité ba comédien ba mo ba journaliste la minute so biso to ça la analyse sur la vie ya la mort ya Angelica ba comédien ba ça la parce que ça ba comédien Angelica pas a blessé ba ça la pe ba analyse ba ko na chaîne na bango Gabriel na chaîne na combien d'abonnés a uzo yamba nene botai o aleki na chaîne na e a luka ko tsani ma vie te nana azaki na théâtre comme YouTube ndeni o luka ma vie on les asko de ba mo bezo Kenya débuté dans une psychoprésentatrice vraiment eza pasi eza parce que maman mto sala ndekozwa conscience humanisme otiango wapi yaya zala mutu kanisa te bolamu moko mutu abanda bambango akenda osala bademarche mutu ose olobi yaya ata olobi amoni $1 wana olobaki ata $1 ekota na nzoto na nga te likolo eyoka mabele eyoka likolo ezoyoka mabele ezoyoka lokwa ayokanisa te bolamu moko Angelica te siko tika biso na kimia tolela mpe kaka Angelica ngo tondimi aa mabe akenda na ndako ya nganga kindumba na ye moto esaliki ebomisa ye bapekisaki abota ayoki te ake kolwa zemi na mobali moko esense mobali moko irresponsable akimia asiki osundele na zemi me kasi oyo ya propos na ye te mama elle a vraiment poussé les bouchons encore très loin. Au cracher la mémoire ceux qui famille na ye et aba ceux qui famille ce ya jeté télé mebi to longoli na mamba internet te to longoli ngonanu ce que landela ce que moi so makambo azolo basinde kona biso c'est ça il faut battre les mains netinga barbine de kona biso akufi bon photo téléma siko parce que ezala te mutu akufi ke ibotika molimo mobali ne pas envie a olinga oyo katike baloba ke mobali moko irresponsable akima moi si responsabilité exemple à ce qui moi si zemi irresponsabilité za pour moi ça kufito irresponsabilité za la nuit ndesiko akima moi si la zemi ndesiko est-ce que kokufa Angelica za pour bakima ke la zemi pendant que ata madame donc eza pasi zwa conscience ndeko ntango bato tu batelemi baolobake pardon tobondeli yo tomonaki baese bamida babi pardon baosengo
pardon yaya pardon tika tolela no Angelica tokunda Angelica so baguerre tosango nsima po toyebi ke so bakunda Angelica lelo lobi baguerre ekozonga eloko moko echange la te tokofinga na kaka mpona mosala ya biso ezaka po to aboutir na nini kasi oye oclashe ngai Naomi tozuka exemple ya barbine oyo ovandi na kiti oclashe nga mpona nsima après nazwi nakozo eloko te kochange nga na eloko te eloko ebakiselanga kaka likolo nango bavie na bato bakomantela biso na se bien finga ebongo babakisa eloko lifinga mosusu likoya lifinga kosaleka kosala moto oyo ofinga pasi pardon tolingi te tolela Angelica na kimia nyonso peu importe ndenge azalaki mabe apanza bafamille asala boye toyoki yango sikoyo na miniti oyo toza na posa nango te die merci na kosi toya posa yango te toyebama moto osala moni nde tookee makambo oyo mabe tokobomana omoni ka apres matanga Angelica bokoyoka YouTube oyo ekozika neti matanga Diana eleka ezala lelo Karine Yamado na Gabriel etikala yango nayebisi yo yaya makambo ekobima una pré kokunda Angelica juka Angelica okotana mabele nayebisi yo makambo ekozala tala nono yeba kotie lelo mbala moko lelo kaka na pokwa ebandi bavoice ebanda kuna pokwa kutu te naka na ntongo eyaka moto akufi ngai na apprendre na groupe moko nazalaka Angelica akufi bato baolela mbama bavoice ebandi okota moto otinda voice abi bozwa voice obotindela ngo motu kingani donc esala pasi bato baza awa na Congo bosala nini awa bosali groupe awa na Congo mais bato baa na poto baa na bainformation nyonso sofelo te kasi po batapoto mpe basati bon aria cho azala wapi soki nani Jael Show azala wapi eza pasi ana Afrique du Sud aza libanda bakoti ye bango nyonso tina Karine Mokonzi bana kati ya bagroupe wana mais je félicite Karine Mokonzi la baronne olakisi bango mpenza koza pena la baronne ya solo puisque banda babi bakoti na kata groupe mais Karine Mokonzi te ayoka bango kaka yango barbine tobomanaka mais mwa bomoto wana esala tokomi na biso mpona suka ya émission ezalaki mpena analyse moko oyo toyaki tout simplement juste également koanalyse par rapport ya bacomportement ya bandeko na biso na kati ya YouTube après matanga ya motu donc ngai esali nga mpasi komona moto akufi à peine kokufa ko 2 heures 3 heures du temps passé plus information ebandi na moto ozwi mpena liwa ya motu ose servir nango na matière ata kuta ezali mabe aza quand même ka motu il faut tomilimbisa ozali peut-être au moins na minute oyo Barbie na ngai oyo to mosusu nazali na problème na Angelica ozali to mosusu na problème na nga na biso mibale toza na kati ya problème d'où eloko osala eza ke nzambe elimbisa biso c'est pas ça voilà maloba suka mboka yo po tokoka koclôturer mission voilà ça fait très mal ya omona epesi makunda mposa olela mpe ya sonam Angelica Madeleine na madame oyo azalaki moko ya biso malgré balobaka na mosala ya azalaka te mama azalaka te lekayaka te biso tutwaka bacollègue na ntango oyo tolela collègue na biso oyo azalaki moko na biso aza su na biso te oyo tosengaka nzambe ayemba molimo na ye na kimia peu importe bato baoloba na miniti oyo toza na posa na mote peu importe mabe azali nango peu importe bafamille oyo apandi peu importe makambo mabe oyo asali nyonso bato bazolatisa ye baomemisa nkolo na miniti oyo eza su na impact te parce que aza su na biso te peut-être aoyoka biso te aomona biso mpe te tosengaka nzambe asunga bana na esika baza kuna na nini na Brésil bazala vraiment na kimia et reste bana mosusu baza na Kinshasa nzambe mpe abatela bango abomba bango et surtout abomba mpe bebe oyo batikeli biso aza mokie tokosenga bolingo pene ezala te bebe azali mwana Angelica oyo atiki ya bebe azali tokosenga vraiment tozala biso nyonso lokola moto moko bolingo wana ezala baguerre tosalaka ezalaka elongi ya motema te mais niveau bato mosusu bango mokee nango ekomi kolakisa pena ke baguerre tosalaka ezalaka ya motema preuve ane tokomomona bamaladi bambasu tout ça eke ezongi mais tokosenga kaka tozwa conscience tokanisa ta bolamu moko oyo Angelica asala biso tozala malamu na bato nyonso mpe tokozala malamu na bana na ye oyo batikali ya kokanisa ata na chaque fin du mois ata na fin du mois te tomonaka bana Diana komona bana Diana bakufaki Diana akufaki atikaki bana mais ça na bacomédien oyo bakenda korendre bango visite na basurprise yango sikoyo tozoloba tosangana lokola moto moko tobosana nyonso tokolela Angelica vraiment na kimia na bato bazolaka bato ke bokomona mpe Angelica te bakokangisa bino bakolokota bino na matanga tout ça toza na posa nango te na miniti oyo toza na posa tolela Angelica madame oyo azalaki moko na biso oyo azalaki collègue na biso ya mosala
et aza lisusu te tokosenga pena molimo na ye epema na kimia. Merci à toi Naomi Eyaba, merci beaucoup tika kosaboni awa na Afrique Centrale Télévision awa bozala jamais dessus parce que biso tulaka wana pour opesa bino ba analyse ya bien ya propre ceux dans ba liboso tomber au s'abonner kaka ba commentaire na bino de pesa biso courage ya royal sud liboso ya bino pardon bo finga biso te bo encourager biso na malamu surtout et ko sala biso vraiment bien. Merci beaucoup na yebi ke oyo eza bumbala liboso te mbala suka pete o pena parler chaque fois bozana posa na biso kozala na pour na bino. Merci à Francine ma vie depuis quelque part je te salue. Merci beaucoup à toi Naomi. Voilà, merci à Barbie Moronzi Barbie na bangi abi pardon au finga bisoté. Tabi ka te message na bino bonga tala biso ke pardon ko finga ngate so ki peut-être ko finga nga na bi to finga nga même ma finga na on importance c'est bato ba finga ba kufa ba kenda ba tika ba finga donc ça ne sert pas. Au kufa on a les sous moment pour juste cas parce que au kanda ce n'est pas vraiment important. Merci la bino ya tout Hollanda qui biso merci pour l'attention soutenue. Merci à Obed qui était derrière la caméra, merci à Dieu, merci qui était aussi à côté en train d'assister notre caméraman. En tout cas, Mbote Nabino et que pena mingi na ngambu ya Istanbul. En tout cas, Mbote Nabino, Mbote que pena mingi na bangamba ba France en tout cas, la moni awa to ceux qui na biso abo continuer vraiment ko s'abonner, tant boza ko s'abonner, bo se bobe te ba ninga masola chaîne na biso, chaîne que de liboso. En tout cas, et ça biso bien to l'Angelica Madeleine na Kimia comme molimo na epé malaki mais tout tikano ba tiraillement tout tikano et le bac ezonga ke mataki donc tout tikano et ça vraiment la bitomba monter ko ça ba cœur pour la loto suki awa nzamba lola abatela bino soki azongite to kutana na